basexe na ye, ozosimba yango, ozonika ye ntina. Mbote balandi emission Showtime, tokutani lisusu lelo. Vraiment nga naloba na ngai ebele te, naye kaka koyebisa bino bamama, bosokola bapapa. Sokola papa, sokola papa eza lokola bassin te euta na kati ya Angola, kaka osokola papa te. Sokola papa ça devient elakisi toki ozwi mobali, okoti na kati ya douche, mobali ozosokola ye ti na kati, ti na basexe na ye, ozosimba yango, ozonika ye ti na kati ya anus na ye. Sokola papa, bongisa papa, yeba kosoigner papa, yeba kovanda na papa. Papa aza lokola bebe, osokoli na ye na ntongo, ake mosala, ntango ya koya lisusu na pokwa, bosokoli na ye lisusu, mpo osokoli ye, opakoli ye poudre na nzoto, mapeka. Baza quand même bato. Olali na ye, osentir papa, osentir mwa fraîcheur. Ntango yo osokola papa te, ntango okutana mwasi mosusu na nzela, ma sœur, oregretter, hein? Oregretter. Naloba ya mingi te, nalobi kaka mama, sokola papa. Et puis bino bana basi, boyeba kosokolaka banzoto na bino. Ovandi banda ntongo, caleçon moko osokoli mbala moko na pokwa, eza kitoko te. Faut kozala soin. Mwasi achangeaka caleçon trois fois na ntongo. Osokoli, ochange na midi, ochange na pokwa. Folala na papa, folala moni na robe de nuit na yo, olali ni mpo servir biloko na ye, eza ya ye. Yo okotaka papa nde fa bandaka yo te, yo kolela lokola libaya te. Papa aza lokola bebe, faut osala batendresse, baje na mbeto. Papa wana atelemi, atelemi, bopikiliki babokundu etelemi. Eloko wana nde ebomaka mabala mpe ebongisaka mabala. Nde okomona okosimba libala na awa, okutana biso baoyo na nzela boye, ma sœur, oregretter. Alobi ke non, batiei mobali na ngai kisi. Yo osokolaka ye, yo obongisaka papa, yo osisaka papa, yo opesaka papa bisi. Ndeko na nga, bongisa papa, sokola papa, okoregretter. Nayebi so mpena ya franchement vérité, papa faut kosokola ye, faut kolatisa ye. Nomo te, mobali ovandi na ye mpe bolambeli ye, bolia na ye, yo obandi koletisa ye, opesi appétit nde ya lie. Po ntango yo opesaka ye appétit te, ezala boni? O ata to bolingo ya basoda yango, eh, za na tendresse. Ndeko na nga mwasi, yeba kosokola papa, yeba kobongisa papa. Papa bila, bila, papa aza lokola bebe. Contrôle na elamba na ye, contrôle silipi na ye, yeba kosokola silipi ya papa. Etandami na moi, obimisi yango, orepasse, otie bisika ezali. Papa olingo makasi, ayebi ke mwasi na nga akokisela nga nyonso. Babima libanda mpo tokokisela bango te, mpo tokoka te. Akokutana mwasi moko boye, akokiseli ye etu, olobi ke mwasi ana tie ya kisi ya mimi alema. Yoka biso baoyo, yebisa bango kuna na Poto bayeba kosokola bapapa. Ntango omona te mwasi na Afrike, mobali atindeli ye bien, mobali atindeli ye bien, akrake ne ka ye façon kaka parle na ye, ezaleli na ye. E biso baoyo so bayebisi bino kelo tobota, ondima te. Nabimi na nzela mpana, nalataka bien, avandisaka teni, nabimi na nzela, okoka te. Pa mama, sokola papa, yebaka mpe kotia soin. Ntango otya soin na yo na nzoto na yo, oza bien. Parfum, parfum epesaka mwasi solo. Ntango solo wana esilaka, elumbisaka mwasi solo ya nzoto. Mwasi faut ozala soin, soigne mobali na yo, misoigne mpe yo moko. En tout cas balandi, en tout cas naza ngai mingi aloba te, mpo nalobaki na aloba mingi te, mpo nde tobimisaka ezalaka scandale, ezalaka scandale. En tout cas nasuki wana, napesi numéro na nga: plus 243 81 37 058 72. Kombo na ngai mama Blandine Ilambi.